Otie na monene mpo na nini? Asali nini? Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, papa. Nazalaki na live wana, nayebi si yo motu esalaki nga mpasi ntango jo wana azoloba, oyo azalaka na Londres. Ex moyibi. Ye mo mutu alobaki, ye mo mutu alobaki aza moyibi naka. Alobi obi nayaki na se, nayoki motu mpasi nga moko nabimi. Nga bi non, jo aza liboma, aza mpenza liboma. Ti namoni esu frère na biso moko azodefendre ye awa, na comprendre mpenza ke eza société bato baboma. Comment okozala na ida ndenge wana, motu moko afandi mpo nasala 40 000, abanda okabola baemela bato babillet pendant 40 000, okabola yango na combien de temps? En plus bato azotanga masolo, azobeta wana, esalaki nga mpaso. Oyi susi ezanga na yo comprendre. Na suka le basisi live na bango, baza na problème moko eza très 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 capital. Bango bazalaka na système ya kokende kosomba, kozwa babillet na kati ya basalle, bakendaka koteka yango na baexotique, na bacarnaval, banini. Siko système wana ipare na France ekozala lisusu te. Ouais, parce que même bapapier, bazokoluka baréduire bapapier pour la planète en fait. Sikoyo eloko ezoboma bango yango wana. Ole baloba mpasi oyo bazoyoka sikoyo, ke tokosala ndenge nini sikoyo mpona bato bando so bimisa babillet na biso, tokenda kotika place totikaka tikaka, batekela biso, bazokoka te. Siko mpasi wana yango moni, ça fait 2 jours bazosala balive, parce que système wana okende soki kozwa babillet, bozwi yango, bobimisi, bokoteka yango na ndenge na bino na eza esusu te. L'État patie miso parce que azomona bataxe ezobima trop, azomona bambo mosusu place ezokende te. Ekomi makambo tout ekomi sécurisé na kati ya internet. Donc boteki tout, bazwi montant oye, bofuta biso TVA autant, boye boye boye, ekemba yango na l'État ya sala, azwi ya producteur, azwi, makambo esili. Sikoyo problème na bango, so omoni ti bazolela, bazoyeba te. Sikoyo so tolingi tobeta concert moko ata ya sala 8000 ou ya 10 000, comment tokomisa ata 5000 billets, tosala système wana nde tokenda koteka na baexotique, na barestaurant, eyosimba esu te. Yango moi siko baza na matanga, basi bazwi déjà information avant déjà. Yango moni ti bazokobimisa badate te, parce que bazohésite, bazoyeba système bakosala te. Ti ntango nakitaki na live wana, kopanga bia bato bakutaki na mbeba, problème na bango eza yango wana. Donc siko bango oyo bazalaka likolo likolo, mwa bato basalaka balive na baza déjà bien informé, basi bayebi: ah, oyebi, toza na difficulté sikoyo, tokoyeba ndenge ya kosala te sikoyo mpona kobimisa babillet, tokenda kotika ngo na bacarnaval, na barestaurant. Sikoyo yango moyen baloba yango eza te. Yango mo bazokenda ngo na système ya kotengama tengama. Mais balobi mpe na live wana, boremarquer te ke nzungu atiaka su bato na monene te mpo asenga bino babillet. Oui, alobaki yango. Donc baza na souci moko ya grave. Ti mutu moko amataki wana lobi, avant-hier, ezalaki samedi, alakisi babillet tu ya baconcert oyo ya kala. Abi aza na billet moko ya aya na ou tout ça, olakisa abi alakisaki yango te, alakisi babillet ya kala. Siko système ya makambo ya billet ya kala wana nyonso lelo eza esusu te. Ekomi makambo tu ebandoleka kaka na telefone na yo. Et puis billet no kozwa yango après 2 ou 4 jours ya concert ou 3 jours ya concert. Omoi batindeli yo billet no kaka na telefone, ale oleki mbala moko okota concert. Donc sikoyo mpona bango ekomi problème ya kosakana te, ekomi problème. Il faut faire asombela bango batelefone, batelefone oyo batouche, sombeli bango, aye nango. En tout cas oyike niveau bakokangama, eza loba batie bango singa na kingo. Papa, bobimisa billet ndenge nini susu? Oyo billet ezalaki na restaurant epa jonga, oyo ezalaki epa nani, eza esu te, makambo esili. Donc l'État alingi ayeba makambo tu oyeba ndolekaka na misu na ye, azomona. Donc mbunzu na mbunzu. Sikoyo omoni bango susi wana, sikoyo ezoboma bango mabe. Yango moi bazosala balive wana mpo basala neti batake bato mosukasuka. Zela kotala live oyo ezala samedi, bakosala mpo bakobenga lobi na Stade de France, bakoya kosala live moko jeudi ou mercredi. Okaona Fally achange biso système, ayebisi bato wana banda oteka esu babillet boye te, ekomaka oyoka bawakize Fally asoli na bato wana babillet banda ozalaka na batelefone. Sikoyo biso tokosala ndenge nini? Okoyoka kaka makambo ekobimana, système échangé. Fayela bango siko batelefone mpena ya mike ya batouche, azoya na ye, aye na 40 dibi. Merci. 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 Itsaka pasa. Nzambe na ngai. Ah, Seigneur. Bon. Mama, bon, bayebaki te, hein, alobi ya bon. Donc, voilà. Bonsoir bandeko to baza na panel. Oyebi ke makambo mosusu, bandeko na nga, tobalisa ata lolemo 5 fois avant koya oloba. Débat ezalaka, tosala ntango okiti na se, obita ya na nazwaki ata mwa un plus na débat wana. Mais bino, débat bokoma kosala ekoma koabrutir bato. JP Batiki alobi eloko moko ke azalaki na live wana, ayoki motu echauffe nzongo. Je pense si c'était avant-hier na panel ya News Var, nabaki ke non, c'était chez toi, nabaki kosala na hôpital psychiatrique eya pasi. Balive wana nga nazalaki, nayoki motu echauffe, nakomi se poser baquestion: est ce que nga nazo réfléchir correctement to bango nde bazo réfléchir bien ke nga nakoki komona vérité en face te? Eloko esala bandeko baose plaindre ke gouvernement yango mo esombi babillet eza nini? En tout cas, so bwana bafenêtre partout, moi en ce jour je m'en fous, hein. Mais na olobaka oyo eza vérité. Bomesana à chaque concert koimposaka bafan, basombelaka bafan babillet, kotiaka. Oh! Pardon te, po eloko moko boye bato baosabrutir, il faut olukaka kozongisaka bango mpe na nzela. Vous êtes habitué ya kolalaka na bapanel, komelaka bakafe lokwa matanga mpona kosala cotisation. Oh! Ah, eza minute nango ozolia, pardon. Bomesana na biloko wana, ezala concert ya Afrique, même na concert ya Gabon awa. Jour wana naoleka na kwei na live mo, naoki motema na ngai eswi, na bimi mbala moko. Concert wana, billet eza équivalent soki ya 7 €. Boza koimpose bato un Gaulois soki 10 billets, 70 €. Donc ekoma baconcert ya artiste mpo etonda, vous devrez faire de cagnotte. Sans cagnotte wana, bokozwa bafani te, salle ekozala vide. So ntango baninga basali exploit, basombi babillet na bango, vous n'arrivez pas à accepter parce que bolingi logique oyo bino botambolaka nango, bato nyonso batambola nango. Mais non, vos live ekomi vraiment centre moko ya abrutissement. Vous vous abrutissez collectivement. Donc bofandi mpena, nayebi te ya bino ezozala par injection to ezozala par nini. Ntango nakoma oleka balive na bino, nakoma mituna: Nzambe, j'étais où en fait? Nazalaki wapi? Comment j'arrivais à supporter ce genre de personnes? Je te jure, nzongo ekoma osanga mpasi, ekoma so naleki kaka na live moko boye, noki kakanda tikaka nabima mbala moko. Bato moko boye, quand il s'agit de l'autre, ce n'est pas normal. Quand il s'agit de vous, il faut qu'il y ait de Gaulois Koffifil, c'est normal. Si c'est un warrior ou Sonic, c'est tout un problème. Ouais, parce que Werra alingaka Ferre te, yango basali na ba warrior. Mais vous oubliez aussi qu'aujourd'hui, Kofi so bapesi munduki akoboma Fally. Mais vous, donc, bino so boza mélange wana, Koffifil, Gaulois, ouais, c'est tout à fait normal. Voilà, mais il ne peut pas exister un Wengemen warrior. Pona bino, ndenge eza wana, Fally doit toute sa carrière à Kofi, mais quand on vous dit que Ferre Gola pas à mwana Wera, vous vous fâchez, non, ye mutu asala Wenge. Mais tu sens des personnes qui sont déséquilibrées, mentalement bah, déséquilibrées. Ce sont des panels à signaler vraiment au maximum. C'est anormal. C'est anormal. Bolinga vérité en face te. So babina bino vérité, live nga naza kutu te. Mokolo live wana, natiaka makolo na nga na live na ye te. Même temps nazalaki na bango, natika kotia makolo na live na ye te, mpo namona elo ya malonga akopesa te. Mais bootanga nkombo na nga, pourquoi? Parce que motu aoluka afaire réfléchir bino, azongisa bino mwana nzela. Bino bolingi te, ekomi wana soki baadepte, soki na bapanthère noire. Mais pardon, hein? Pardon, boaider artiste akende dans les bons. Les autres, ils ne parlent pas, ils ne font que travailler. Ba résultat na bango, réussite na bango nde et faire parler les autres. Mais vous, vous ne réussissez pas, vous êtes là toujours à parler, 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 parler. C'est vraiment chiant. Na bato basombi ba billet. Mama, bobomba ngo kutu, boya te. Nga mposa kutu boya ata te. Nga bona sutu kaka na Fally yango na kati ya stade. 40 000 billet wana, botumba yango. Mais Fally akoti déjà na annales ya Stade de France. Détail wana o gouvernement moto esombaki bio nini ekozala te. So babi batanga parmi le star. Africaine oyo babeti Stade de France, bakotia Fally point barre. O gouvernement asombaki billet, oyo azwaki 1 million, le détail ya la con qui tombe que na bapanel ya Bagaulois, na annales ya baexploit ya Fally ekokota te. Vous saoulez, vous saoulez, vous saoulez. Vous êtes des parents, bana bino na ye te so bazalaka fier na bino komona mama na papa bafandisi bino na panel, baokotisa bino buzoba na mutu. C'est na artiste yango mpasi aza. Soki Eric yango, soki amatinga na kiti nanga, soki Eric. Aza alelaka nzungu. Na nakomi te. Nakomi te, ok. Wana eza sorte ya abrutissement, hein. Pardon, na kiti po soki olandi bato wana, garde malade akufaka malade, malade atikalaka. Ah bébé, eke wana bébé azozala traumatisé, azoba mama. Mais bébé. D'accord. Merci maman.